Bana mama bozali ya oa binomu fini kwa ba mama parapluie ya ba mama manteau ya ba papa ma mondial veut dire international mokili mo ba makulu na bona ba fer wa ba net oya ka kosola communauté oya ka kolongola ba anti valeur to zaki na ngo lobinga na po communauté kinde li bosse ngo to ba bo simba bo kebi boza scotché branché cimenté na IGK bébé amour TV makambo ezali soki to ba makambo ezali makambo a ezali kaka minene yango na profitara ko saluer ba homme femme civilisé ya mama IGK bébé po amos senja zate tobaki bako lekate a ande bonzambe a bonzambe bako lekate bande ko lisolo le loza kafu kafu tozo beta lisolo moko bolingwa ko bombana boyo ka place memi bango yo moto bomba ka mwasi bo simba boke bizala mama boyo kali solo ba yeko benga nga mama jika bebe yo kali solo nanga nga bi nini kabali solo nde kwa bi mama jika bebe nga nazaki na mubali nazaki na kope nde basalaka na kope mtu nyo soka mwasi nyo soswa lingi mwa kope na ye aza celibatera talipe mwa aje zo pusana akuluba nini aza na mwa mubali na ye mwa mtu na ye abinga pe nazaki na mwa mubali tovandi mobali azoloba nanga kaka tosalaka makambo nyonso en cachette bandeko boyoka makambo alobi mama jika ngako nana mwana moko naza na 35 ans nazoluka nasala mbangu mbangu yo moko olobaka na biso mama jika bebe na 35 ans wana eza deja na leki 18h mpe 18h yango na leki ya pamba te nakomi na ba 21h mwa 30 nakomi na ba 21h ou totiaka 20h mwa lekart nazo sala mwa presi na otika na mwana moko te na bo tata mwa mibale nanga to na boti mwa misato nanga 4 ndenge ezalaka mpe nazwa mobali ya sur ntango nano mwa bilengeza na nzoto na vanda mwa moke nde bape kosatisfaire mobali ekoma te o mokongo mpasi oboye na ye kolinga ferdinand alobi nanga kaka tobomba bolingo ya kobomba mama okomona akobengisa nga soki na ye na ndako na ye soki ata moto aosoni aofungola te tobimaka na ye en secret mama jika na okosa o te so tobimi na ye boye esili moto ayeba te ata bovandi pembe na bato alingi moto ayeba te nga mama mokolo boye naye na mwana bolingo akobomba nayebi te eloko ni ferdinand banda kobombanga après sikoyo nga na bandi koloba mai non na mwasi mabe te babombaka mwasi so ozomona ata mwasi yango ntina te kaka ndemo yembele yembele bongo nga mwasi vraiment tendance très très fort tanso na oleka na nzia mibali mpe baolinga ngai eloko nini ferdinand azobomba ngai na abandi sikoyo kotelemela ye alobi non ferdinand ngai nalingi nayeba na bato bayebake nga nako tobimaka obalanga te mikolo nyonso so aye mpa na nga nalamba tokolamba mpa na nga tobimi na ye ata mwana na nga alingaka ata mona ye o te so na o nabali o te mwana koomona nga te wana na bandai kocomprendre o te bana bakangamaka na bato ozala na affection na nga ifo tozala bien bino bafi boyebaka te azokonseye nga mibali bakonseyaka se bien mai ke bana mobali oyo azokonseye yo mpona makambo neti ya boye azolinga ye mwana nokuta yeba ye te abenge ata papa te azwa affection na ye te donc aza motu mwana azosala makambo na conscience abi mama jika namonika eza nzoto na nga akoki koabizaka na nga te mpo naza mokolo deja 35 ans ye aza na 42 ans alure azomemela nga
Les lotos sali lubi to sala sala pe amour na tembe. Les lois ko sala lobi ko sala zo lia zo mer. Kebe no kabelo te ba samba descend akabaka. Mais pona ye kaka. O mona so zo le katana ba camarade ne sora benge o mona kaka ah ça va. Bambote moko pesa nga o. Na o le kana mona na o tso zo mwana. Ako benga nga kabibi ça va. Ah, ça va. A couper ça, non, bouton, quoi, moto, moko, boébanité. Après 5 minutes, au katam soit bendani côté, n'est moko. Allo, bibiche. Ah, tu es déjà, je te viens avec ta fille, hein, ouais. Ah. Mais, galbi, qu'est-ce qui se passe? Ça, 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 moi, surtout, on a né, c'est Frédéric. Yébisanga, sokozana, moi, si. Ou bien, sokozana, engagement, na yo. Yébisanga. Ou y'a quoi, traité, n'a boy. Na ko sepela na ngotalbi ah na mona akomelinga SMS ona za na besoin to kutana na yo ngabi na erni abida nga o soko déposer mwana benganga suzana ndako za libre na na zoya ngapi na tiki mwana ba bona bibo comme ça to débattre ngo kambala moko parce que moi je peux pas vivre comme ça. En cachette, ngai, on se quitte au bout. La vie vraie, na bomba, na bomba, na bomba. Ah, na âge d'un rappel, na ba âge à coucou, l'ombete. Bah, j'ai à cache-cache, au bomba, ni wapi. Non! 35 ans à moi, na. Yepé 42 ans, mobile, mon nom. Ngapé, na zong, si moi, na kana, si l'issue, na koutou, na sali petit déjeuner, na bisoka, yé à mati, moi, petit déjeuner, na nga, na bande au salon, poto solo la, na table, mon dieu, zara, soubozo, mais la ta, moi, tasse, moko, ya te, tout, bozo, soit petit déjeuner, na ton, et zara, ka bien comme ça, ozo, y'a pas mobile, non, na tendresse, n'yon, so, ozo, y'a pisse, nan denga bien, pour y'a ko comprendre, yo, pour m'belle bazara, ma tata, soit n'ga compliqué, yo, ako, compliqué, yo. Allo, bi bon, na yepe ko ben gaye. Naipe kubenga na nasa nanga nanda kuwe boebo ya bibo sava oso tiki mwana e bo sava na uya. Tovendi kabo mwa yep nanga tuzaka mwa 15 minutes kaka. Namuna kaputu 10 minutes mutwai asoni. Nga bi nani na ina fungu abite yo kita. Kita nani. Ah, nga bi me ferna matana uka abi kita. Tant on a quitté boîte nanga bibi je suis désolé ngande nazali boy nanga moi ça to sanga ngabise na to sa na to sote nani alobi ngata na lingana na ona bay moto moko ta ko yebake a lobi nga kutu moi je couche avec toi pour le batanga nazala kana o abina linga ki te moto moi yebake moi je couche avec toi donc c'est seulement une relation de coucher quoi. Marie couche là. Eh! Alubi, Fernand Lubanini. Alubi, naïebi si yo. Naïebi sa kyo, mais comme yo, comme yo, comme me mango soki nan denge nini. Ngana yo, c'est fini. Mama Ejika, na li kolo dejene zalaki. Na mitali nzoto, na mi yo ke li mawa. Na kuti complexe na nzoto na seka e na seki kuti na bise na se sérieux tu blagues ou quoi abi je ne blague pas je suis sérieux abi katango lo babu abaluka akenda na zo beni pa faire na qu'est-ce que se passe obeli mutu otoni abi mobali abaluka atikala kozong sa mutu si matetia bungi na venu bibi soye bandeko ba sala yo ndengo na pena ba pisio mbala suka api mama jika jete triste na mati de kolona benga yebwe na sana rejet na benga yebwe mode avion na lela na miyoki imilie na kezwa mwana na ngaka na makasi mwana mwasi na binza me pesa nga makasi je me sente humilié désespéré. Na mi moni mabe, na tali na miro, na moni mbalamo na komi fantôme, na za souki tokote. Doki, a sakani nanga, a bimi nanga, a bomba kanga, en plus na za mwasi ki toko so totale pe par rapport. Na pe gouna ete.
ye pa guna ngate. Me kaba poto oyu. Do naza mwa sine ya kubomba. Ngabi bon sava pouga mizati. Mama jika na vanda, na vanda, na bae, na limba nga. Souci sila, un mois, deux mois, trois mois, quatre mois, cinq mois, six mois, moutoua, benga te, abonde langa te, ebisanga pourquoi te. Moukoulou moussousou, nazo kende, kakandeza, kase souba, six mois, ba sept mois. Pour azalaka ami nanga na Facebook, a blokanga. Donc, a bloka kinga te, a téléphone, a mi, normal. Na ba réseaux sociaux nous au WhatsApp tout a bloqué kinga. Na bona kaka après 7 mois a fungolinga na Facebook mais aluba na ngata I O A T. O muna ka muta débloquer yo mais po aluba nota bonjour aluba na ngaiti. Na muna ka muto azonga aminanga. Ce qui passe, c'est que ce soit à ça qu'il redemande. Bon, bref, à quoi qu'il y a minaï. Habito vendi amitié de moi. Nazo ba, mais moi, je suis un fantôme ou bien un nani. Bande kobo landa kama kaboyo lingane lima. Alobi deux mois na kata Facebook. Alobaka IOAT. Alobaka raison mo kote oya boilanga. Nabi mama jika bebe son na mikope se salut, bonjour. Aumona e sopanga. Aumona pe anaza bet na zoba. Atinda nane ba foto, a komantara ba foto, ba tumso son. Nga pime, pourquoi ayeli azungi su na vinanga? Nzo kandeza ba mbali msu baba satana. Ayeka apwa bu mayo. Mama jika. Nafani nangape? Mukolo msusu na muni ati foto ya bana. Quand même photo ya bana, c'est quand même bien. Mutunyo sa commenta photo ya bana. Ah mwana waza yiki toko makasi. Na yeba kutute kaza na mwana. Alobi kaka ma fille est née. Azu ya bwaki. Ah. Ngabi ah do kaza akande marié. To azala kana bana. Yango abomelanga makambo to nini pour relation ngo na mona ngo penda suspect. Siko pona faire voir ye que c'est un menteur. Na commenta ki pe photo ya mwana. Na commenté photo à moi na mbala moko to na commenté photo à moi na lopi na nguna mona garçon moka singinga ami komune ema ema asinginga ami papa to ni ko solo la to ni ko solo na ema to solo to solo ema ngwaza tin clair na zota la bonai bilanga ema ngote atika ba photo to solo kane ka to solo kane kaka moko lomusu so ebisinga ote. Et yo vanda kap, et mango apesika adresse pembe nanga. Donc, sa mwana kote nanga papa, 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 tokutana, tokutana. Ah, pour de vrai, azu telefon nanga ndako. Azu telefon nanga ya fixe, ya nini, ya portable. Tobani kosola, tobani kosola, ti, topesa ni rendez-vous. To yo kokutana juste na kouen nanga. Quelque part wana, ba nani, kafi restaurant mouke zaka wana. Tango invite nga na muna mobile wa Facebook te na muna mobile moko mwindo. Azo ya na musika, azo benga. Mabibish, mabibish, se mwa azo changa neti mwe. Agare voiture. Akita mwe. Oh, on dirait garçon ou na muna yi. Nabibo, nga na muna garçon ou quelque part. Ou mouni son mouto mouni ata deux fois ou koyi bate. Na muni garçon ou. Ti to vandina yi, to vandina yi. Nabibo, je te vi quelque part. Abibé, oui. Nga pe na mona quelque part mona singa ku ami pa manga singa n'importe qui amité na singa ku ami parce que mona mona kayo na kopé na nga moko boy kopé na nga na boya ki na linga yo nga na linga yo kopé na nga boya ki na bi pesa nga ya boya ki alobino oza une femme mariée mais tant na moni yo na Facebook na tali au commis relation libre nga bi mais non na prochaine nous yo tam souye o linga ki te ngo ya linga ki te. Na tuna masa langa na lingua linga. Abi masa nani? Ayiko tanga kumba Fernando. Abi masa langa mo boye kutu. Ye mo kutu toza. Ye basi na bisu bazara ba kamarat. Ye azalaka na mwasi. Nga pima nga isuko isimbate. Ye babala na nga
et simbate na mwasi na ngabi. Ah, Ferdinand, Fernando abala, aibisanga ke yoza, ko, kopi na ye kaka ya. Donc, boyebani depuis kin, ba famille et tout, mais, nga ne baka pesa nga yon abala yo, alingate alubuza marie. Mais na meka ikala, ndenge na nga puna mouna ki na statu na yo, komi yoza libre. Yango pe bobongi, sara ba stati. Ba stati, mousuka o marie, yoza no marie, te o benge la ba marie de mi. Abi mama jika na yoko njima, to yoko vanda pe, to soli na ye pe, nga bi, ah, Ferdinand, ando wanga nangati, pa, batu na ye, se, ah, Fernando, toke sa va. Ah, vanda na ye bandeko. Ba sololi. Deze, yepa muna yeka deux fois, lo bien, na muna yena Ferdinand, deux fois, ba leki, ba pe singa sali, lo kwa zara, sura zana batu na pe, sa rambo ta psika. Abi mama jika to continue na beti solo pona okili solo moko na la joie de vivre kuna similaire lokola yanga to vandi to ya kokoma boye bolingo bani kokoma na sai pe na mutu te azolinganga Fernando pe alubake loko moko te na Facebook ngala bide to sali sa ba examen ndenge zala kaka po akome pe to kome pe na proche to sali so 4 mois to sali si ba examen makambo nyoso après to yoko bima et komi ba 5 mois moko mususu na ye mobali yango asengi ngai ke abalanga mais natikala koloba nete nga na Ferdinand to bima pona ye Ferdinand bande ko boya to Fernando kwa abanda ki ko boya batu ba yeba de ça qui na donc magique la bombe de cette relation moko boye pour na ye ya ko yiba atiki donc a bimina ngaka katiki après tango Fernando a singi nga loboko a lobina nga na pesa enveloppe pa famina nga soto na poto so peta so ba famina nga nda ba na poto to nini to na kini to wapi alinga mona bango ata o ya poto ifo mona bango azul ka mosa ubala asalaka yo vanda boya vanda bo mote au bala mosa za na mwana paske pa za na bana mi bale me bana ngi chasa ba kuya azul di barbala na legalement ya za na mukanda nga za mukanda ye kutana nationalité nga na za kaka na résidence ne balubaka bandeko Emma a bandeko proposé bibi Chilibala Fernando basali so suko ba 7 mois alubake lo côté ba mesa na bango mokolmo Fernando a te mariage ya mwasi na ye bazobala na suko mariage religieux parce que ça balana civil babala na religieux matamnios abwa ki bwa ka na Facebook sikoyo albi ngasuko ba invite nga na Fernando ke funa ko lotika ina mariage ya camarade nae ngala bi Fernando est-ce que naza prête webi ke abane ko lunguta bi niveau biso to komi wana na ndo sala ndeke ponga na zoyo panaye mais niveau ngana to komeli na singe permission di wande kone toke mona quartier de salani na sombi pe robe nanga en tout cas j'étais dans le temps mes 31 na eko kende to komi na fête to ye couple na tiki mwana na luki mwana nunu to ye couple place moto balaki biso to so kota couple na cadeau pe na tena tango ba cadeau ngam na kende to kepe couple to pesi nzo kande Fernando a sepela ki atamukete eloko to benga oli bala kuzu ya kubomba na ndeye moko obinga basali pe basilisi mariage na nuit des noces mi bala ba kongole ba ko respecter ba sina bango te aza na nuit des noces biso to ta ki fête bango pe ba ki nuit des noces biso pe lokwe za ki fête ni no azwi mwa na 2 jours biso pe to ina biso ko lala ambiance mo bala lupi mo ni ba dinga ba bala ni biso pe to sala mbangu parce que nga fona za na mo standa ko na ko kate nga lettre se kenda na tikala ko yibisite na zola nga pe courage te nga libala ngo ba bombanga
Parce qu'on gana que nous yébis a yé vérité que tobimana Fernando. Si Fernando est moka bombanga. À ma grande surprise, n'a évité ce qui m'a balayé en oiseau cross à ce qui n'est camarade n'a yébité que biso tobimana Ferdinand. Maman, je kanga bi au sala sambla tabi oh so kay ba ke to binanga me manga na fete wana te Ferdinand a loba te ba te be donc ezaki ki tue ki donc a koti bo salinga onyo sa lingi ali a meli liba na so kana kati meble nanga même na se anga te to bimana ye même moi nanga so onti classe ye Ferdinand oya souffre Fernando oya souffre bande ko ba vandi papa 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 nuit de noces. Ba komika mutaza na nuit de noces ba kenda ki pe ata ba bota pe ba pe bazaki na bona batu ba zui bana na bango ba ke na bango nuit de noces ba tala kabu na 15h. Fernando abengi Emma. O Emma yo tika ko lingi fi wana o yi pa zo ka bana bitu bozana yi yo ka tio lingi fi wana penza na pe kisaka yo ka te poani na peki saka ofi wana bolinga kabaisa mino makamnyoso mobana ngabe o yo peki sanga na yebo sanga makamnyoso nyo yo sanga nya maladi e bon soit maladi abi o mon cher okosi utila kende miso biso to sala examen biso mibale to bimi pe biso mbale to tie maboko o mon cher nini ya obo o bonga na lobi bongo ngana lobi bongo me yo ebite poko na ndo peki sa me na ebiso ka tika yi poni mibale balinga batu batula na ebiso tika ye yabi o na tika ye pona na raison yabi me na pekisa kio so mta pekisa pe bon kakati na pekisa kio deja alubi siko yo mama jitelo na elio Ferdinand e mamba la moko alubi meno makambo eza serieux abenga bibi yo moko zo yo kabe kwa telephone muta benga wa muta sana nuit de noces Mouta bengi a Fernando. Et l'eau kwa bengi za dossier na yo. Alobi nga na tika yo. Kouta nga kosa nga yo za malade. Nga na bitu salabe examen biso mali ndela moko toke nga kouzo mkono moko. Pena bopita la pampa mate ami nene. Alobi yo ten alobi bongo temen alobi kaka tika ye tiyo mon ami souk na zo kwa insiste tika. Ozana li kamomoko abinda na niveau na komi na ngo peu importe mobali to ba peu importe niveau nga na komi na ngo eza bubimaki nai parce que nga na yebite ke mobimana eza la soki sa ke incident mo ke salam eza ozaki mo sa ya petit frère na ye nga deja na sina lingi nga na komi na po ko bala yo yeba ke loko moko ko faire rekilinga te mais luka o yebi sanga vérité qu'est-ce que se passe toi et le mec nga pe na va abi nga pe na va na bitike la no ta na sola non na parce que moi je comprends pas ya yebi sa na bi ya yebi sanga loko te menga pe na nga ne loko te na ye abi mama jika na banga ki na moni ke libala na nge zo ke de na luka relation sérieuse iloko nini nge kota na bomo inanga antuka na trambla ki na kosa ki jiko na bi pardon tika non to si sa bambia sa miso ungape na natombo ki na bi uzo demoralize nga ye yu na kama mbala moko abonde nga sheri yu bi kaka so mbala lingio apre na banga kiti tangu mbali to vandi na ito bimi fala ki na kwezwa mwana na benga Fernando na bi Fernando bima na vinanga problème nini ngana na problème na o aza master na ngabo kozala te abitoza la te pourquoi est-ce que yo no bana nga nini o ya ko boya nga sans raison o no ba eloko moto bima na nga moto ayebate oza ndeko na kato apende kwa Ferdinand te pesa nga chance na sali yo nini tika vina nga tamso kozwa mwa moto ko aboyi alobi eko sala mate bibi shikende ko luka mobali no ailleurs awate moto akenda na ye asala vina ye après 7 mois aye ko fungulanga asali le susu 7 mois alobaka na ngelo kote lokola donc c'est le quoi une année et demie alobaka na ngelo kote
soki abandaki kozela po abalanse lenga bafoto ya mariage akomi kobalanse bananazwa lettre akomi kobalanse mwasi na ye na bana nasala oprogramme mariage na kata facebook baproclame mariage ou bien basali baprogramme na bango mariage bazotinda bainvitation baba ozoye basali nini bachapa na statu na bakutani na ye otoyebani bien te to naiba kutute za mo anadomando tantone na mona yo wapi yepi na mona yo wapi aprende na yoko ayoko beta li solo ya ye Fernando ne na yoko ye ba keza ba camarade ka Fernando na mona bango ya ye linga na sérieux mama jika bibali ba komi passe bibali a bien aye linga na sérieux aye linga balanga to sali be examen to sto komi musika ayaka kozwa mwana nanga na voiture chaque jour azwinga tozu mwana na voiture na 16h abimu salanga na zawana zwinga na mwana toye akenda ke pa na ye au lukanda comme ne to comme ensemble est-ce que na tika Fernando a gâché bonheur nanga kaka po ndenga yeki ko sakana nanga a boyanga sans raison pour nazo réclamer ba droit nanga alinga kana bombana. En tout cas, le monde est méchant. Et ça n'a pas tout mousou tout tchèque dans ça qui monte ma magica. Bah, ça méchant dans mon kin. Oh, bah, l'ingéka récite na bango. Bah, l'ingéka ni on souez à la yabango. Bah, bête la maman boko. Ma magica beau soungana na bana mambra na salanin. Na salanin na li kamboy. Na yeb sa mouba luana vérité. Est-ce que liba le koukou fate le kola déjà Fernando a zo menancé? Na rentre le kamonga mona le ba vérité et za sou ne faire ma casté ou na sala nini abi ma magica sou za mutu ma be o roti la ba to kwa ba Fernando wana poison ga bi tete tete koma na ba ide abi no izo sou nga na mote manga na za na mwana na za nga moko na zo luka relation moko stable tant na zo relation stable bo peu importe ya la tsenga ba kamana na ite a zo nga na importance te si ko na ko ki pe ko bala te na kokipe kokuta nanga mutu te bande ko bana mama bino mo bobotala nga na ko conseiller yo mama bondela na onzabe na bi kam na bate po yo pene reke boza yo pene na na boza ina bino ne kobo boba no bi bana bino ne kobo me okuta pene mobali muswaza ya na eta za ndeko neti me baza soki ba kamarade yo po yeba ke ki kamarade wana te yo monika na Facebook muta singa ami bo se sympathiser nduka ndi ya singa ami parce que banda ko nduka amona ona Eric banda ko lingate amona ona Fernando banda ko lingate ozala na ye ya lulo banda kala tango commenter photo ya mona Fernando et au remarquer que ye sikoyo au remarquer a remarquer que yonde bibiche nde alandela kyo atali statut nos a célibataire nde sikoyo alandela kyo yo poye bakite o sali rando to yebite boke sikoyo mariage a moni couple na bino kitoko e petitier mutema na nuit de noces ko vana na mwasi note Fernando azamabe na nuit de noces zo trompe pour que nous sala zuwa na mwasi mususu yango ba nuit de noces mususu a vous les clair le bina pisom toza batonzambe salani kokufaka lokola motute soki likambo yeli yo banda kosaka banda koloba oza na parole oyokoki kokimisa moyini hein
Loba na za moto na za penzambe, aleluya.